bande ko batali semo mingi ya ko babino lisu baike oboso ya betando ya bino po ya kolanda deuxième partie ya émission na biso nande ko na biso Edingwe ebongo semaine passée to sukaki epai wapi Edingwe ye alobi polele ye akotaki ndako nganga te kasi kotala kende kotala cimetière ya Koko oyo abota papa na ye epai nde amonaka makambo nyonso na ndenge azongaka Kinshasa. Edingwe moto na ngenge toza kokoba ozoni Kinshasa oza kobunda kati yo lobi oyaki okotaki ndako nganga te mais force oyo ekotaki yo na kati ya nzoto pe mama oyo aboti aza koloba eno papa yo zoboya mwana sala kati mais tata oyo aboti yo koko na ye aza kobunda libanda te yo moko pe omemaka yo kofandisa liboso ya likolo ya mabele oyo baye baformi balekaka mingi wana kasi lelo so mwana azosala kati c'est normal kasi balandi ya sekele balingi bayeba Edingwe ya edi moto na ngenge la locomotive qui filme obeti moto coup de tête ta alali ko bala musaye ou bien yo moko ou bien basala ba cérémonie mususu wana eza c'est normal. C'est normal parce que na bomiye olingi ezala anormal ou bien ezala normal. C'est un journaliste. Olingi ezala anormal ou ezala normal parce que na bomiye ezala moninga na ngalisana et les spectacles étaient au salle. Tant que dans la classe, on attend souvent du boye. Mutumokaya, Missinyoka, je banana, Taliban, mais qui est toujours au Kima. A commencé fouler la petite boye comme un pigeon. Toujours bien noté. Tout comme Makalobi, c'est normal. Mais dans les émissions, c'est anormal. Et dingo zako munda. Babotolio, mouchoiro ya rouge wana. Et dingo zole la lola moi la mouke. Babetio film beauté. Merci citoyens journalistes. Même nous avons se retourner réponse naé à propos de temps mon sauté. Les mots qu'on a dans la Bible, les choses cachées, c'est pour lui. Les révérends, c'est pour nous. Ok. On est bon monité et elle est pour naïe. On est bon moni et elle est pour nabino. Deux bon sucre vanagaga. Oh bomoni ezali pona bino oh monite ezali pona ngenge nini foto moni mouchoir ya rouge mouchoir eza fimbuté osimba jo na maboko tamso tsango na silipi na yaka ya batache tawo pangusa mutoki arbitre tokodianga azui tamso na role la kanda ko babotolika mouchoir ko mwana muke babotoli patolika moni oh non kanda za ndingi na ndingi musoso bisema ya miso musoso bisema ya miso te mais la tango so babotoli pe mouchoir tozomona bazometa yo mingi mais na vie papa journaliste kolingate na côté si on a ndako mais na côté na chambre était au chambre ali po nangai do sukawana chambre ali po nangai yo so yo kotala na ndako nangai na suka na salon no kota na chambre ba kota na chambre était o pa ya kota na chambre était mais biso doza ba pandisa ngwa doza kolinga tome ma population alors mais na ko banga pe ko yibisa yo lokiti batu musubo jo mayele nangai na ko yibisa wote les choses cachées c'est pour moi. Le révérend c'est pour vous. Edingwe moto na ngenge kachi peza na mibeko nango. Yo lobi o ebombana po na nzambe. Kasi nzamba ngo pa bimisa makambo polele na poasa. O ebombana kiana. Kachi lingi ko bande tumbana no bandite. Yo komi na système ozoya na balabala na musique. Bilenge bazolanda. Biso si tolanda kayo. Lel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 e. Totambola boti na stade à 24 novembre yo koti ba balandaki batikali à part staff na yo koti ba musu bafuti tike ba koti kasi kaka musique wana etumbana no bandite arbitre ba déjà obine mes sentiments papa l'année yango bien tango Goliath abungana David ayela kenini kaka musique ya David yango pour qui Goliath. C'était un journaliste tout solo là. Bisromo kitoko. Tu suis arbitre tokodiangani. Tango yo tsega kabo. Ta tokodiangani pesa dansa kitoko. Le Musa pikara ya pamba. Arbitre banzobina. Mais yo so bien à conseil. Franco za kobeta wera za kobeta kuna. So nzibonga sepeli siyo te obina. Okubina kaso sepeli siyo te.
mais tant yoki ke fanfare wana yoki nano yoka yango te ekosala nini il faut bouger abini asilisi apesi sous sanction ntango nzembo kati arbitre apesi sanction apesi ngasa pourquoi kati miziki elengi wana pourquoi kati miziki oyo sepeli okati yango oyo ya moni kuna yo moni yango kati ya miziki wana nakata miziki wana tata moni bamindele bazobina ye pa kumi na kata mindele bazakobina ntango nakata yango buba ntango balongo ya tikali ye moko il faut suspendre parce que plaisir kuna eleki yo kati ye plaisir nakati ye plaisir ko même yeso ozolia biloko moko te babende biloko na mesa yo kosilika te yo kasekele bandeko ya edi etumba bato balingaki mingi bamona edingwe na ring puma noir na ring elombe mobali lokola puma noir yo pe elombe mpo na yo etikela yo nini souvenir ya monene ya bitumba ya yo na ye souvenir ya kitoko ya bagene bakotala oyo bato basala ye mosala souvenir ya kitoko ya etumbanga na ye papa koya koyeba ntango tozalaki bilenge tolakoyela mwasi moko komona ye Emily Ngonda nakoyaka panga na beli marché juste omoni oyebi oyo azalaka francorette azalaka mpe rocherette Emily Ngonda tozalaki nde kowela Emily Ngonda alors dernier jour toye kobunda ngai na puma kombe esalaki kaka 2 minutes coup de tête nkan puma koyi esika mpe puma na ntongo nango Franco azwi puma atindi ye poto wana Franco azalaki pour puma Rochero azalaki pour idingwa wana ekomi guerre ya bato ya bakongola bato ya omoni esika nde toyako remporte komba yango wana de makambo mpe esili tilelo bandeko balandi ya sekele mwana mwasi oyo totangi nkombo Emily Ngonda atika biso kasi ebongami nde omona ye boye oyo babengaka la terre battue nzambe asala moto na mabele soki olingi omona image ne malamu ntango wana produit moko bazali kopakola aza benga yango Venise badesina mwa statuette moko ya moke ya mwasi tai wana tai ne yango wana ndeko edingo aza temo ayebi eloko nini alobi kasi bosukaki kaka yo na ndonda puma noir te ekomaki yo na bosei papa wemba ndonda puma noir na lugwela zefi ringi ezopela moto nani akolonga to banani bakopola etumba ya ngai na papa wemba zefi na ndonda puma noir quand ebetaki baninga ezalaki te mais naza koyebaka ke nazwaki défaite moko episaki nga pasi elaki contre papa wemba ndeko ya moto abetaki nga na 30 secondes wana leki na ye ngaki vie njaka ngakimi ye nde moto aleki na ye esika wemba ye koganye ngai narekitaki nango mingi banda aganyaki nga wana revanche esalamaki lisusu te revanche esalamaki lisusu te eloko etika biso bana Congo démocratique na pasi mingi na stade du 24 novembre edingo akobunda papa wemba akobunda puma akobunda lubwela akobunda bilombe nyonso tu Hercule akobunda bazalaki kasi eloko epesa bato mawa accident makasi esalama kaka na croisement Kasavudu Kabambari bafanatike na bino ebele bakufa elobelaka yo nini elengi makambo akala tobosana yango kaka papa elengi makambo akala tobosana yango namoni epesi yo moko mawa mpo ezalaki ntango boza na bilenge bozosepela ezalaki makambo akala tobosana yango tosaute page edingwe bayembi bosei na nzembo na bipoli tomoni edingwe mpe akomi moto ya bipoli bayembi yo mpe na nzembo okomi mpe lisu musicien yo mpe okomisi bipoli alibitre ebandaki boni nalingaki miziki mingi so nabiki nalingaki miziki mingi parce que nalingaki mingi makasi nalingaki Rochero tana yo fana yokamba nzembo ya Rochero
mais fana me kana pe musique ko sport nyusu nasali pona nasali pe cycliste oh nalaki pe marathon nalaki pe marathon donc sport nyusu multi système marathon demi marathon bien pe marathon pe na mobimba lata bino nga France la musique comme na rolinga pe bipoli na bipoli na njini na bipoli nga na yoto yokana yo pesanga kindoki ya musique nga na kopesa kindoki ya kachi alekisi ngai nake mpe na paradium toyemi nzembo nga na bipoli ntango toyemi nzembo wana nalongwanga mpe na musique essentiel mpo na ngai alaki kaka ke nakokisa posa na nga nalekisi mpe kachi ya kobitre komba kachi aya bitre komba kachi na bina ye esi so olandi yango okokufa ye mpe asuki wana ya edi catch ezalaki na succès mingi na Kinshasa kasi na baprovince mpe bazali mpe na baposa na bino bana bandundu epai wapi molimo na yo makila na yo misisa na yo ya libota euta kuna bokei bino nyonso bilombe mais epesaka bato mawa balingaka bayeba ti lelo aksida monene esalama kuna bozonga na bapota bamosusu bakoti bahôpital bamosusu bakufi sur place yo etanke moko oyo elombe totikala na ye azalaki présent na scène wana cause nango ezalaka nini? Merci. Nabanzi mingi bayebaka cause ya accident wana te ntango tobundaki komba na maître Toro biso nyonso tolalaki epai ya Maokola ntango tolali epai ya Maokola camion ye ezwi biso alors tokomi na nzela bakisi na bakisi ezoyokana te oyo kisi leki makasi oyo kisi leki sikoyo baesprit na baesprit sikoyo ekomi kobunda nga navandi natali tina bi petinanga selimani pesanga elamba na yo abiviremo osanangabi kamata elamba na okanga na songe ya elamba na ngai awa tokanga wana lokola lizita moko tovanda or ke accident eza koya mbala moko accident pam nga na selimani tosoti toza libanda na ku wana toye koyebaki ye tosala accident na mama yemu bongo wana ponko wango bazwi biso na kara bamamelo elako ya Kinshasa ememi biso ti mama yemu nalaki na kani na nga lokola ya Mobutu tokomi mama yemu badokter babangi kosimba kana bikani ezobimisa makila natali pembeni namoni Selima sema bi vie merci na oyo osali mpo na ngai akomprendre ndenge abimaki libanda te kani evanaka ebimisa makila najui kani wana najui makila na pakomi na nzoto na ngai nasali 2 jours na hôpital babi batianga plâtre naboyi batianga plâtre nabimi libanda plâtre wana lokolo to na loboko na lokolo na genou papa lobi je ndakoti o plâtre te nakimi na hôpital na pavillon 4 wana zaraka lali na pembeni natuni bango wapi entraîneur Mayavango babi nanga aza na chambre mosusu orka entraîneur Mayavango asakufaki déjà wapi Botamba Hercule na rekete natala boye bato nyonso Maokola bango to basi bakufi na bimi hôpital na ye na ndako tobenga moto asimbaka na ndenge biso ya bakoko na mboka na biso aye batektenga 1 semaine namoni nzoto ekomi kolongo nzoto ekomi kolongo toye kovanda nakomisikaka Nzambe
oyo abakelaki biso nazwi kane na ngai naye nango na ndako kane eza na makambo ngai kane eza na makambo moko te mais comment possible kane ezobimisa makila po kane eza moto te eza libaya ezobimisa makila ele makila yango wapi napisaki réponse te nakei natala wemba alaki collègue na ngai intime wemba boyi nakoma na chambre na ye nadi wemba yamba ngai okobika wemba alobi non nakobika te koya na chambre na ngai te wemba deja mokongo se bebi moya telema eza te wemba moniki epasi eleki mpo moto akosupporte elaki mamelo moko basango wemba lisala mamelo soki edingo ye na chambre na ngai bokotisa ye te soki ne famille na ngai eye bokotisa bango te me moto akokunda ngai adi bino ya mamelo bakisi bakopesa wemba abomba azobomba kama nyonso ameli mbala moko wemba ye kokufa alors ebembe ya wemba nakendeki te nayebi mpe ndenge elekaki te bakoso abini te non accident ngo elaki provoqué par edingo nga bino biso tu tolaki na kati ya ring na kati ya kabinio sauf edingo moto aki na bakisi ntango besprit na bino eza kobunda koyokana eyalaki te fale bolesa bango avant ke tolongwa na camion tokende bayala bien regretté jusqu'à présent naye kovanda chance boza komona ngai nzambe abateli toza komona yo kasi le fait que yo na ndeko na yo oyo akoma mpenza fidèle disciple na yo ntango papa wemba azobunda lisusu te Selemani Moja oyo bazali kobenga tonton Skol le fait akokangela mba na ye na oyo yo eza eloko oyo babengaka kote na bino na bandundu kuna yam boza na kati ya motuka bosote boza deja na libanda avec un seul cri ah boza deja na libanda nde ozomona bato babunda libanda kandi ah phénomène wana moto esalama nayebi te nayebi eloko etindaki ngai te kikamata na mba Selemani kanga na nzoto nayebi yango bien nayebaki te namoni kaka elongo etindi ngai te kamata na mba kanga na elamba ya petina mpo tofanda esika moko yalingo okini nga bino yaki epa na ngai aye na kamata elamba na kangi mpe tovanda ekalme esili bovanda ekalme esili kasi Selemani Moja ntango mpo abanda ekati azali mpe un bon technicien si un bon technicien ouais. Mais curieusement atika mpe technique akoma mpe na système ke non so abeti coup de tête kuna po nini po akomaki leki no mpenza okangamaki ne mingi semane ndelingaki trop meme oyiki nga na semane toswani kokota yango te mpe eloka bana mapasa baswani soki oyi kokota yango tika na échec donc le reste moyen aloba eza te banda Selemani akende ti lelo oyo nanu na remplaçant moto mosusu na pesa Selemani te naza sel oza sel mpo tomonaki yo na Selemani ekomaki dio moko magique mpo Selemani akozala kuna azobunda ezosimba te l'essentiel so atali yo akosala lokolo bota ezwi kutu motu te dans le vide moto akwei wana etumba mosusu soki oza na mwana okolinga te mwana asala kachi oyoki naopesa bafanatike na ngai nyonso soki oza na mwana kolinga te mwana asala kachi po un jour akopesa yo papa mais ntango biso toyalaki toyebaki kobatela mibeko na biso mponga na ozwa makambo tu na rêve na kolala boye monaka bayebisi ngai tala boye na meki boye juste katiere nyonso alobi ndeke nayakisi te lokuta parce que lelo ebunda komba lobi ebundi nzoto yango ebembe nzoto natuni bino nanu okokasha bakao nga soki balobaka ya edingo mpo ya edingo ngo wenaka polele nga loka nzambe na bango ti
Soko edinga bebisi catch ati catch kisi ati bongo yo bunda catch parce que soko bundi lelo il fallait que lelo tango bundi otika lobi wa moya bunda nazana moya bunda te mais tango lobo bundi pendant une semaine lelo lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche nous tango yo ka sekele toi na secret munene bibiso ba catcher nous sommes les bagatés lundi au bundi mardi mercredi on peut magater chaque jour au bundi chaque jour au bundi nous autres on y a n'engeni les bende les alibaya botika un peu comme sa population comme ils sont tout en acquis mais ndewo yanga eleki abino elenga sekele yango ya esili bandeko batali ya edi alobi yango polele oya ye eleki ya bango pamba te il est le seul congolais oya ndimane polele yazala ane na kisi azala lokola nzungu bazwa yango batie likola mbabola ta likola furu ye lelo toyambeli bino ye aza koloba oyo etali bongo lisano babengaka kati ya edi selemani moja olingaki ye mingi komona biloko bosala na mwana mobali wana na kati ekamwisa bato mingi pourquoi bolingo yango ekendaki même koleka balimite oyo batiaki ke non tokosuka na kati me bino bodepasaki yango mpenza defa soki moninga ayaki na nganga na ye soko sosiliki okosala kaka epai banda staff na bango na moto epeli bum papa kolinga to yo ntango wana biso toyaki basecrétaire particulier ya satan satan malali na mwasi nekata ndako nga na okende toke porte te donc funga porte mana moko bongo na koti papa naza na besoin de kotel kamata bima bima no na solo mala bino na siminza na bengi seimani yaka toke kop na sina zwi mais yo so ke passa pour mettre ko ba nini lelo papa zo ko yamba te zonga mardi mingana kene ke direct mutafulanga porte arité na funika porte direct kuna moni pesa taper na solo na ye na pesa na bina yebisa ba besoin na ngai yeba yebisa ba condition na ye na bimi na kei ok ils ont caché mon côté à côté à ça caché sur bakuta na sata na mikolo mingana kuta na mikolo ti ngoso na uti komba na yi direct ils ont quoi mvundo na ninga mbutu est-ce que mvundo va mettre porte na mbutu akobeta te ada besoin kutakira monsieur le président on a besoin à cause de mvundo ngapi na mvundo ya sata sekele te papa yori na bimisa yango tikala bimisa ngala ki secrétaire particulier à Satan somo ko tonga Satan liboso na nga papa du problème au ça la jour te longolio OK et c'est le mana là qui vrai petit na nga intime ce que toucher c'est le mana toucher ngai OK donc tout va calme raison pour laquelle tout le monde à tout moment Soli Seleman aza kobunda ndeko na edingo azalaki toujours aux alentours jamais rolling aleki na ya pola po ezalaki soni mingi epa na bango il faut leki na ye kaka alongo etumbi mais Soli Seleman na poli lingam na poli komba wana yoka sekele Soli Seleman na poli lingam na poli seleke komba wana na regretaka trop il fallait que tout Satan erwe na babunda na nzambi pour libérer molimo ya Selemani mais to koka kiti nzamba kamati molimo na eloko esala bato lisusu esengo komona edingo aza kobunda baza kobeta edingwe me tomoni moko ya libota na yo abeti mpe coup de tête tomoni adversaire akiti edingo atelemi madame edingo est-ce que c'est permis ndenge oza boye bana mpe bazala mpe yo moko boyi kino kolinga te mwana asala kati nalobi na yo yoko pesa moi na sala catch mais oyibi komi batela te ngana ne moi na sala catch si mon sanga beta ba de vide italié parce que na retour moi ça libata zanani moi ça libata azanani mituna eza yanga biyano nde yayo ah bon ça va moi ça libata azalibata moi ça soda aza soda moi ça catcher aza catcher il faudra préparer pendant donc le candidat dans la maison blanche. Il faudra préparer bien l'ambassade. Ce que le ngimbi, moi c'est na ngoya, bana bakokota. Biso tout ali prêt. Pour bimate. Pour son ateli boa eloko mo pamba. Mama vanda na tika bana basakana na bango. Bazo sakana. Bana comment ça?
ezali yo toti awa babundaka te na ambassade toza kokoba kaka na émission na biso na ndeko na biso edingwe na lisano ya catch tomoni bilombe pe baye litanda jaguar elombe mosusu oyambaki ndenge nini na lolenge na ya kobunda catch atsaki pe panzi moto oui nakobomba yango te litanda jaguar atiaki ngai panzi likolo deve nguma atiaki nga panzi likolo ntango wana toyebaki valeur ya catch po tozosakana na mbongo mais sikoyo catch ekiti parce que bato osala catch bayebi valeur ya eloko bazosala te puma po bengekaka na combat eza faire eza argent mais sika sikoyo loba neno edimba aza kobunda nango mpo nani yango moni bato nyonso akasaka nini ke edimba azobunda catch atiki catch bandeko na nga edingo atiki catch te nazobunda ti lelo babundaka su na catch ya Kinshasa te parce que bato bayebi valeur eloko baza kosala baza te omoi ntango nga na na ring naza kodenda elingi oloba donc je suis riche et je suis beau parmi les beaux yango na ring naza kodenda boye elingi oloba donc na fier de sport nga nazosala omoni abino bomona kaka edingo moto nazali kona ring aza kodenda azosala nyonso azotamba ndenge nasepelaka mpo nayebi ke naza fier de sport na ngai eloko ayo batio sikoyo directeur ya RTGA okoyala fier na mosala na bayebi mosala nga moto akomisinga ndenge mais oyo bakati bazobunda sikoyo bayebi ntina ya sport bazosala te alors yango namoni catch ekiti mais les jours nga na kozonga bananga edingo atiki catch tomonaka komba lisusu te papa journaliste nazoba likamba solo bande edingo azobunda so catch te en tout cas mawa mingi mais tozela nano na 10e mois na komba na mindele bazolongo États-Unis bazolongo France Allemagne baza koya mpona kaka batala style oyo nga na bimisa style congolais na mboka na biso moto abundaka style américain aza te parce que style américain babimisaka banzete escalier bazobamba soki biso tosalanga awa bato banini violence aux sports te mais so mondele asali bolobi nini aux sports kisi na bamindele babengaka ngo nini talzima mundela osala catch avec talisman ngana osala catch avec goyanga soki demine ya mdomo bidini yo edingo na kisi makasi na keneki poto bali nini kisi ya edingo na poto ekosala eloko moko te na kena poto madame pardon yela na ceinture na soki na poto yela na ceinture na Alexandre bandeko batali tokomi penza kokende na suka ya deuxième partie na biso bokomona ceinture ya edingwe oyo azwaki na poto na troisième partie ya émission na biso epai wapi bokomona edingwe moto na ngenge azali penza elombe ya mboka na biso na style oyo abengi style congolais oyo congolais moko te abundaka ye aza kozila bamindele bauta na États-Unis d'Amérique po ete alakisa mpe mosala na ye oyo asalaka comme catcher na style oyo asala style congolais na boyende totondi botondi bayebanso balandi biso na poko ya lelo mingi penza tokopesa mbote na Chankabio na réalisateur na biso tokobosana te Moïse Mwela pe Mama Kati Mayembo oyo asalaka nyonso émission sekele ezala kaka au top botikala malamu kimia o